Tozozonga, abonnez-vous, tozoya. Sina ezalaka mema Ibra na baboite, ema Ibra na baboite. Ibra kozala uti koyemba, asisi koyemba, oye akende kose reposer, mais ye azwa ye, bakokende na boite, bake ostafe, bamela ba whisky. Bona ntango bamona basi ta boite, azoyoka sentiment complexe ya envier, oyosukela makambo monaki mokolo. De Banza London TV avec Debrino Original. Tobeta baconcert ebele, tokendaki baconcert mosusu na balufu mpe bokomi obu jour ozongo, bapesi yoka 10 $, bafuteli wana transport biso 10 $. Ere wana 10 $ eza 17 000. Bapesi yo 10 $, tokendaki concert na lufu, bayi kosala déplacement. De Banza London TV avec Debrino Original. Mais chaque fois nga moko napesaka bambongo na baémission, bambongo nanga batransport. Loba tokutana na vie, tokutani na émission, ntango soko osonga, apesi ngo 4000 nafuta transport, mo 3000. Wana vie nani? Ibra. 4000 francs? Oui, akopesanga nafuta transport. De Banza London TV avec Debrino Original. Bekanga matoyiko noki te, moyibi akota mbanda nanga simbi touche. De Banza London TV avec Debrino Original. Soki ye azwi rouge, epe kuna azwi rouge, Héritier nini mbujansi soloko kati ifola mbanda nanga simbi touche. De Banza London TV avec Debrino Original. Sabi soki bobebana na motu, komeka kobloquer ye te na WhatsApp, na otikaka tala na bastatuts na yo, ocomprendre, amonaka yo, ayokaka douleur. BBC Lokamba yebi makambo wana, osolola na kati ya Suisse. De Banza London TV avec Debrino Original. Mieux vaut, ye moko full boss alobaka, mieux vaut être propre que pirate. Donc nakosepela nazala nanga soda molongo, et donc nazala colonel, nazala général sans fonction, nazwaka mpe salaire te, mais naza kaka na pete ya colonel na mapeka na ngai. Non, naza déjà grand garçon, il faut nasomba. De Banza London TV avec Debrino Original. Nani? Taboche. Taboche yo obetaka mbunda, no? Oui. Batera vibratoire. Ye moto aboma orchestre. Aboma orchestre eza vibratoire. Omoni ere bina fili azwaka temps ya osala. De Banza London TV avec Debrino Original. J'ai voulu, j'ai voulu. Ye yo soda ya mboka, soda na ya mboka, soda ya full boss bina fili, le patron de tous les musiciens de sa génération, le petit aigle babi mikolo tozalaka na mbanda nanga simbi touche. De Banza London TV avec Debrino Original. Pendant 5 ans na supporta mpe trop. Babiseka sans parler, sans téléphone, jusqu'à présent na téléphone te. J'ai voulu wana na parler ti. Yo kuta obi 5 ans sans parler, sans makambo motu wana. Siko 5 ans wana tobeta mpe baconcert ebele. De Banza London TV avec Debrino Original. Ndako ya ofele, banda banda abanda miziki, atikaka kofuta ndako te, yebi mpasi ya ndako ofele elingi obandi ndako. Kasi alalaka na nsima Ibrat. Tozozonga, abonnez-vous, tozoya. De Banza London TV avec Debrino Original. Bonjour et bonsoir, ça dépend heure oyo bozwi libaku ya malamu ya kolanda émission oyo Mboka Elengi. Wapi nga Geti Samba nazalaka toujours na lofundu mpe lolendo ya kotelema na baposte téléviseur na bino. Tika napesa bainternaute nyonso tu mbote oyo basala erreur te ya kopona nzoko mpe lion na bango Geti Samba oyo wapi. Merci na yo Manase Bwita na nsima caméra. Merci une fois de plus na patron des patrons, vieux de mon vieux, papa de papa, depuis no original oyo wapi azwa Geti Samba na charge, oyo azosala différence ya mai na mafuta, oyo wapi mosala elalaka nde toujours bakoto ya Geti Samba. Merci na yo die oyo wapi ya komonter baimage oyo. Merci na cordon prince, napesi prince bambote ya trop. Moto ya moto aza na moment na ye mpe chance na ye epesameli ndeko na nga prince, aza journaliste. Donc Geti Samba nambi moko ya baporte parole pai Boitor, azalaki directeur ya marketing. C'est un monsieur abundi trop epai Ibrator. Mpo na nga naobake, j'ai voulu à décevoir non seulement Ibrator, à décevoir bafan ya Ibrator mpe na bato balandaka. J'ai voulu vraiment oyo ayebi kotika orchestre ya Ibrator ake na ngambu. Tokosola yango vraiment tout à l'heure, mais pour l'information, balobi a quitté l'orchestre Ibrator parce que j'ai voulu aza na téléphone te, chose grave. Tika na profite napesa mbote na baleader nyonso surtout babetaka musique na mboka na nga Congo. Napesi Yale Mpiana, napesi yo bambote esika ozali. Napesi baleader nyonso tout bambote. Geti Samba, moto ya motu te, Geti Samba, je suis que journaliste. Sans plus tarder, j'ai voulu, j'ai voulu, j'ai voulu, bonjour. Bonjour Geti Samba, Sambale, Samba ya Bageti. Samba ya Bageti. Geti Samba, Samba ya Bageti. Nakoloba échange mbala moko. Aïe aïe aïe, bayoka douleur, balela aïe, moi poubelle. Avant tout d'abord de commencer, je vais parler, j'ai profité à l'occasion de saluer celui qu'on appelle Full Boss, Bina Filé, le patron de tous les musiciens de sa génération. Nani? Full Boss, Bina Filé, le patron de tous les musiciens de sa génération. Monsieur les chanteurs, donc, azala na wana miso na résidence na ye na limete wana. Et pourquoi pas celui qu'on appelle Arnaud Wami, l'homme sur le cœur de Bina Filé. Eh! Il y a trop Penzaou, et pourquoi pas à CG Yves Silulu, il y a Bertin Sassa, aussi de tout le nécessaire, Eh! Valène et Chadrin Tsakala, donc, bureau mobimba ya mokonzi oyo bazalaka na ye, donc napesi bango bambote. J'ai voulu, c'est quoi? C'est Quoi? C'est la musique. La musique? Oui. Il faut agir comme ça. Je mal agir. Peut-être. Non. Naza déjà mokolo. Je sais ce que je fais et je sais ce que je parle. J'ai voulu, j'ai voulu. Ye yo soda ya mboka, soda na ya mboka, soda ya Full Boss, Bina Filé, le patron de tous les musiciens de sa génération, le petit aigle. Babi mikolo tozalaka na mbanda na masingi touche. Bebe kanga matoi ko noki te moyibi akota mbanda na nga simbi touche. Na terrain ya bolingo tozalaki nga na mbanda, soki ye abuki nga, nga mpe babuki ye. Soki ye azwi rouge, ye mpe kuna azwi rouge. Héritier Minimbu, Jansi Soloko, Kati Ifola, mbanda na nga simbi touche. Faut bosa bien, soki bobebana na motu komeka kobloquer ye te na WhatsApp, na otikaka talaka bastatuts na yo, ocomprendre amonaka yo, ayokaka douleur. BBC Lukamba yebi makambo nyonso na kati ya Switzerland wana baigete mbesi. J'ai voulu, ok, na poso kosala émission ezala ti tosola mpenza bien. J'ai voulu. Soda ya mboka. Non, soda ya mboka te. J'ai voulu soda Ibrator. Parce que nga nalaka moto ya motu te. Tout leader nyonso to alaka keto na nga aka moto ya keto. Nga na leader nalaka moto ya motu te. Moi, je fais que mon travail. J'ai voulu soda ya Ibrator. Ibrator oyo bengaka na komo, bengaka na série wana balobenga ye maître de l'air, maître bengaka. Ya le mbuzi le bala loyembo le biati kodro mon vieux kuru setiwe wana na ve wana na mokolo kaka ve mokolo na basuki ya pembe. Sikobi kuru se Kuru setiwe ti mokolo ti. C'est tué comment? Oh, mais kuru kuru setiwe vaza kuru peut-être ye azalaka kuru aza na mokolo vaza na mwa vieux ti emona ve petit wana mpena ve na biso va yebika petit na ye alongwe na orchestre na ndenge ya normal. Ozalaki lettre na yo okomeli, opesi secrétaire CG Okondo, okomelaki ye kolongwe. Te, nalongwe yango, nazwi décision, nalongwe, nalongwe étant que directeur ya marketing. Na décidé, nazwi décision na ngai, nalongwe mpesa. Sikoyo esika okei pa Bina File na profite napesi ye mpe mbote. Oza directeur ya marketing kaka, ozocontinue nango? Mieux vaut, ye moko Full Boss alobaka, mieux vaut être propre que pirate. Donc nakosepela nazala na nga soda molongo et donc nazala colonel, nazala général sans fonction, nazwaka mpe salaire te, mais naza kaka na pete ya colonel na mapeka na ngai. Non, naza déjà grand garçon, il faut nasomba pantalon, il faut nasomba t-shirt, il faut nasomba basket. Eza te kaka tout le temps na dérangeaka banicolas Nienze, na dérangeaka bamaître Rosa de Bruxelles, na dérangeaka bamasa nanga Blade Wanza, na dérangeaka bagilor Melonga na Suède, na dérangeaka Breta Zimakanda oyo, na dérangeaka maître Gedon Feta, non, bayaniko Nienze, non, oliza Onienze na Arnold Mandala, non. Il faut aire moko nga moko mpe mosala na nga, place nasalaka epesi nga mbongo, nake nasombi babiloko wana po esala ngai plaisir. Donc c'est un peu ça et non que na dérangeaka kaka bato, na dérangeaka kaka bato, na dérangeaka bato nzeza, na dérangeaka babeni bioto. Non, na travaillaka epa na bango te, na travaillaka na orchestre ya Ibrator, mais ntango na travaille place moko boye, donc nazozwa makambo esengeli nazwa. Donc manasi abitaka plutôt olonga na eloko wana. J'ai une décision ya kocéder quoi, nga moko na céder donc. Donc j'ai voulu na oyo nyonso tolobi kosomba elamba, faut déranger mutu, tozalaka baingrats te. Ibrator, même singa Geti Sambalaka fier nakozala, tozala bamusicien ya génération noko ba Ibrator arespectaka mutu nyonso. Là tu as raison. Arespectaka mutu nyonso. Est-ce Ibrator akozanga 100 $, 200 $, apesaka yo tosomba babiloko tu otangi bakombo? Tu as bien parlé. Okozanga yango te, mais ntango volonté ya kosala yango eza te, bato baloba nini? Ntango mosusu volonté kozala, mais bato ngo baza pembeni na yo, entourage, bazoluka baétouffe. Mpo ngane na boye, bato mosusu banda omona esinga nazo étouffe bango pembeni na Ibra. Nga na banda otambola na Ibra na motuka, nalala na Ibra tanke ve nanga, nalalaka na ve, tolamukaka na ve, mais quand na entourage nde ezalaka, bato mosusu bayoka keto na motema, babulaka neti toganyaka mingi. Pembeni ya feso botambola na ye babilo mwa bongo bongo, or que c'est pas ça. Nde esalaki totikana mpe distance na vie nga na angle na nga mpe na angle na ye, comprendre. Napesa Ibra, aza naza na babienfait na ye, mais eza ye te moto abomaka orchestre Ibra, c'est Taboche. Nani? Taboche. Taboche yo abetaka mbunda, no? Oui. Batteur ya Ibrator. Ye moto aboma orchestre. Aboma orchestre eza Ibrator. Omoni aire bina fili azwaka temps ya kosala promotion ya album ya banzembo na ye, eza aire Taboche akoyebisaka mpe Ibra asala promotion ya banzembo. Pourquoi lo référence ya bato ekomaka Don Deli, Don Deli? Mais tobeta album plein de banzembo, tokenda référence ekoma Don Deli. Pourquoi? Parce que le tete ye moko azwaki les devant ya kosala promotion ya banzembo na ye, et c'est pour cela ngo Don Deli ebeta bongo ti esala makambo oyo esalama. Parce que nini? Mokolo eloko wana, souci ya eloko wana. Mais Taboche, souci na ye ezalaka mema Ibra na baboite, ema Ibra na baboite. Ibra kozala uti koyemba, asisi koyemba, oye akende kose reposer, mais ye azwa ye, bakokende na boite, bakostafe, bamela bawhisky. Bona ntango bamona basi, Taboche azoyoka sentiment complexe ya envier, osupekela makambo monaki mokolo nakomi na bino kuna bakosala yango te. Nakomi nini? Nayebi komi na bango kutu te kote azalaka. Donc azoconduire Ibra na baerreur moko boye. Motu atonda na bolamu azalaka te, moto aza saint aza pe te na mokili oyo. Biso tona badéfaut na biso, nga balobaka, baloba n'importe quoi. J'ai voulu alangwaka, j'ai voulu ayokaka te, j'ai voulu aka te, j'ai voulu azalaka esprit Wenge. Parce que natalaka ti baloba tutu, balobaka biloko wana, nayebaka te mabe na bango. Bango bazalaka na mabe te, bango baza basaint. So nga nde kaka nazalaka mabe. Etango nataliki nga kaka nazalaka mabe, place moko naovanda, nazalaka mabe pendant 5 ans, nasupporta mpe trop. Babiseka sans parler, sans téléphone, jusqu'à présent na téléphone te. J'ai voulu wana parler ti. Yo kuta obi 5 ans sans parler, sans makambo tu wana. Parce que 5 ans wana tobeta mpe baconcert ebele, tobeta baconcert ebele, tokenda mpe baconcert mosusu na balufu mpe bokomi obu jour ozongo, bapesi yoka 10 $, bafuteli wana transport biso 10 $. Ere wana 10 $ eza 17 000. Bapesi yo 10 $, okenda concert na lufu, bayebi kosala déplacement. Nga na musicien te, nga naza musicien sans podium. Nga naza nde porte parole ya orchestre. Nga naza na temps te namata na podium mpo babomba nga mbongo. Nga mbongo na ngai ya mosala eroute epa leader. Leader aotala mosala oyo nga naosala, et après leader aoyeba kosala nini, kolibérer nga mpo nga mpe nasepela ntango noleka na tv, naosala promotion ya produit na nga, promotion ya artiste na ngai na musique na biso, mpe esalaka honneur. Mais ntango namonaka tobetaka baconcert, naolekaka na TV, naolobelaka mambo ya baconcert oyo tobeta, naoganye te. Lozwaka mbongo, okendaka baémission? Mbongo ya émission so nazwaka, nakoboya te ke nabandaka kozwa bambongo ya émission, mais pas tous les émissions. Ntango mosusu nazwa mbongo ya émission, nakozwa mbongo ya émission deux ou trois fois nde nazwa. Mais chaque fois nga moko napesaka bambongo nanga baémission, bambongo nanga batransport. Loba tokutaka na vie, tokutani na émission, ntango mosusu akosunga, apesa ngo 4000 nafuta transport, mo 3000. Wana nani? Vie nani? Ibra. 4000 francs? Oui, akopesanga nafuta transport. Nga nanga nde tosolola vérité po bato bacomprendre ke oyo tosolola eza vérité. Eloko nga na olinga nde tosolola yango wana. Getisamba, nga naza na temps te naleka boye, nazwi temps na nga, nalatika bilamba na nga soin boye, mais na tv na bandi kohumilie bato, bandi koloba n'importe quoi po nasali personnalité ya bato mosusu. Non, donc na souci ya musique ya mboka biso ekende liboso. Ntango yo oza pembeni ya leader, okopesa leader conseil te, otalaka intérêt na yo, tandis yo olala na ndako ofele. Taboche alala na ndako ya ofele. Banda banda abanda musique, atikala kofuta ndako te. Yebi mpasi ya ndako ofele elingi obandi ndako. Kasi alalaka na nsima Ibra ti alalaka na nsima Ibra. Ibra mpolia ifo liaka na nsima Ibra. Agitation, agitation. Donc oyebi mpasi ya mpasi ya kofuta ndako te, mais ozoluka osalir peut-être bato oyo baokaa mwa mpasi ya obimisa bambongo nango, bakende bafuta na baémission mpo balobela Ibra. Ibra ana faute te, akoza mpe na bafaute na ye, baerreur na ye, mais motu aboma orchestre Ibra wana Taboche, parce que motu nyonso alongwa na orchestre wana kaka kombo ya Taboche. Badanseuse oyo, bamusicien oyo balongwa longwa, so ozwi micro na yo tie na ndenge mabe te, baloba no kaka nani? Taboche. Taboche moto asalaka bandeko wana to balongwaka na orchestre. Mamutu wana ti omona ekoma ekomaka, ezaka Taboche. Yango wana osenga bandeko na biso, bozalaka pene na leader, bomeka mpe kopesaka baleader conseil. Ntango yo omonaka so alobi na leader likambo eza mabe, alongolanga na orchestre oyo elo esalaka bato yango wana, alongwa na orchestre, aluka tianga mosika. Non, ok, bayareke tosalaka yango wana. Eloko eza okoloba, obanga a so nasala ngo boye, barégler ngai. Donc c'est pas bon. Tozwa temps tosunganaka. Ntango nga naosunga mosala na yo, epe faut yeba kosunga mosala na nga, osunga nga mpe quand même. Nga mpe namona bonheur oyo ozomona, ata namona ngo 100 te, namona ngo kaka ya mokie po esala plaisir, bato bacomprendre ke nazalaka mpe na yo. Mais ntango yo osala kaka ke ndenge no moko boye, ndenge no moko boye, bato mosusu base retrouvaka, bamosusu base retrouvaka te, c'est pas bon. Donc c'est un peu ça, nga na fingi nanga motu te, c'est juste kaka naoloba clair, oyo eza vérité. Ok, merci. J'ai voulu que quand même le message est passé. Tomekana kozonga. J'ai voulu obundi trop quand même. J'ai des blessures. Nayebi bacicatrice, okuta babwati bato tu basérie wana, même si lelo barankine nyonso tu ezali créé ere ozalaki na ya le Viana, osoigni yango ndenge mpe betela biso. Qu'est-ce qui fait tomona o samedi na concert ya Bina File? C'était comment? Bon, toyebi te, les gens disent que ofingaka mpe Bina File. So oyaki ndenge nini ti omata likolo ya podium? C'était comment? Expliquer biso mwa moke. Yango na osenga mingimingi na bafanatique to ya Full Boss Bina File, le patron de tous les musiciens de sa génération, monsieur Moyembi, bayoka douleur, balela ai mwa poubelle po ide alembi déjà. Donc nouveau marié, bayokaka mpasi mpo ya bonga liboso na bango, mpo asomba mituka liboso na bango, mpo azotonga mpe liboso na bango. Mituka na ezalaka na Sendo, ndeko basu mituka Sendo. Te, mituka na ye mpenza. Nakotela kati ya résidence, namoni parking, namoni mituka tu bakoma badouleur, nayo comprendre kazalaka déjà patron tellement bonga liboso na bango, nde bayokaka mwa zuwa, bayokaka mwa douleur. Yoka soin, niveau propre de pirate, yoka soin. Et donc esalema. Ige Ige Alembi. Asombaka, akendaka koloba mituka na Sendo. Te, mituka na ye mpenza. Alwaka mituka na Sendo, Bina File. Alwaka mituka na Sendo te. Bato mosusu nde bazwaka mwa bataxi, bataxi jaune wana trop esangani esangani, bato bamati mpe na kati, mais Ige mpena aza patron. Ozo confirmer patron lelo? Nazo confirmer yango, nouveau marié, nouveau marié, patron full boss de tous les généra de sa génération. Esali yanga plaisir kokóma wana place Bina Fila banda kobeta concert. Natie makolo nanga wana, nasombi billet nanga, na koti na billet ya concert, navandi directement place navandaki liboso. Patron azali kola problème, azoyemba yango. Patron bia nazomona, je voulais otombola tombola mosapi aya na obo, je voulais yaka aye na mati mati nanga nini, na expliquer patron, na présenter na obeskize mpo bato tu balingaka ye, po bato natalisa ye mpena bato nga na bandako ofinga Full Boss mpo nayeba banani balingaka ye na banani balingaka ye te, nayeba banguna na ye, parce que ntango na banda kofinga ye, namona bato tu bakotelaki kaka, bato bakomantaka, bakotelaka nde nayi kocomprendre ke jo oyo aza aimé, parce que soki azalaki aimé te, mais na bémission nasalaka, bato bafingaka mpe bafingaka ye te e bafingaka nga te. Mais lokola bato bafingaka nga, balobaka trop te, jo oyo aza aimé, seke fo nasala nini? Naya wana luka mosala epana ye, ndenge natiaki makolo kuna, nakendaki koluka mosala epa Full Boss. Kolongwa siko directeur ya marketing, okozongisi porte parole omo te, mwa mati bango eza kati. Te, étant que un intellectuel. Licencié lisusu. Oui, patron alobaki na ngai oyo abisinga kolingaka te oyokisa bacollègue no balicencié soni, kosala mosala na banorme oyo esengeli. Biso awa na lola epai ya Petit Aigle, epa Full Boss Bina File, tofingaka bato te, tolobaka simple kaka bosolo, mwa vérité na orchestre na biso nde esalaka plaisir. Donc kaka bosolo nga mpe nasiki patron, naolinga soki oyokisa balicencié soni te, naoyokisa mpe bandeko nango balekaka na TV soni te. Nasala mosala nanga banorme oyo esengeli mpona yoluka mosala epa na yo, nga nde mokoki koluka mosala epa na yo. Donc Mais Full Boss yango, jusqu'à présent téléphone mpe na basombelo te, parce que kosola na bafacebook na travers ya bato, asombelo mpe na téléphone yango te. Te, ezaka obligé te, ezaka obligatoire mpe te asombela ngai. Ok, mpona mpona téléphone. Non, esalaka na ye wana mpona intérêt moko boye. Kasi oyi mpona téléphone. Non, ngai na ye nde nasala mosala. Ozwa mpe. Nasala mosala na ngai, bato bacomprendre ke je Ozwa mpe téléphone. Non, so makambo ya téléphone eza makambo ya basima. Donc ngai na ye nano nde nasala. Ozwa mpe pale. Nasala mosala. Ozwa mpe na pale. Nasala nano mosala, bato Ozwa mpe na pale. Nasala nano nde mosala, bato bacomprendre ke j'ai voulu aosala mosala. Ba BBC Lukamba bacomprendre ke j'ai voulu aye place moko boye, aosala mosala. Bayela nde futi ya tia mundele, Nzambe akaluka, bacomprendre ke j'ai voulu aosala mosala. Batrésor bakala, ba section musique mobimba, banik Sheta. Sikoyo bamoura de la presse, bandeko na nyonso tu bakapeme na Bina File, me bata moko obeta mpe mura na nayokaka na babunda, obeta mpe mura de la presse. Lelo siko mura soki amono ba Bina File, azongisa bambata. Bon, malheureusement nga nabundaka te. Te, obeta. Nabundaka te. Kaka na Oshwa. Nabundaka te, naza mpe na santé ya bitumba te kua, oyebi na ye ya moko boye. Bon, nasalaka mosala na ngai, natikala kobunda te. Siko mpona maestro Fabricas, parce que Bina File atosaka na ye bato nyonso, anayebi te baoyamba o ndenge nini te mpo osimba touche. Bon, nayebi te so nakoloba ndenge nini, nayebi te so nakoloba ndenge nini. Bato nyonso to nga nasala mabe, na présenta bexcuse na nga, bamokambo olimbisaka. Donc c'est ça, nazala mitioka Petit Aigle, Bina File, Full Boss. Donc merci pour citer bina file ba oyo bazwi libaku ya malamu ya kolanda yo, ya koyoka mpe ya kotala émission oyo na nyonso tu. Bina j'ai voulu alobi par rapport ya orchestre ya bina file oyo aconfirme biso ya niveau ya média ke aza déjà bamopanzi oyo. Tikala apesa mbote na Francis Modia, le roi des Amwinda, Disho Makendi, Disho Makendi, sola basola yo bosola te. Disho Makendi, Francis Modia, bosola te, sola basola bino, ekosala bongo plaisir na bafani tu oyo bazolingaka émission ya Geti Samba. Geti Samba azalaka na bato. Geti Samba falata bien, Geti Samba bien aussi lota nabwakaka mpe bato. Bon, nayebi te, j'ai voulu oza téléphone te, mais je crois bien numéro ya téléphone kaka kala yango ozomaintenir nano. Baoyo bali bacontacte yo lisusu, basala ndenge nini? Je crois qu'il faut pesa kaka numéro yango. Wa, merci vraiment. Numéro na nga téléphone ezali 089 037 68 76, 089 037 68 76. Naprofite napesa mbote na nga bato to balingaka ngai. Ordine Nzeza, la carte sika nayebi makambo oyo. Ordine Nzeza, mwasi azanga lisumu, donc rien à dire na communauté. Nicolas Onyenze oyo ya Dali ya Onyenze, mama bakenda le 4S ya Louis Blema, donc rien à dire na communauté. Lisa Onyenze ya Armée de Mandala, mama baparosiana Mandala, et pourquoi pas celui qu'on appelle le boss Eric Mandala, Abel Dachou, le patron lui-même. Bana tu ya matete balingaka nga bina balingaka bino. CG Ibel Siluku, Bertin Sasa, Guillaume Elongo na Suède, BBC Lukamba, partenaire privé un de mois dans le mais rêver la solution Paris mobimba na maboko na bino, Suisse na maboko na bino. Bato tu ya poto bolingaka nga mpe nalingaka bino. Merci vraiment, esalinga plaisir. Biso tozalaka wana mpona kosala mosala, tokocontinue mpe toujours kosala mosala. Me ngai na koloba boye, j'ai voulu ozalaki directeur ya marketing, ozongi porte parole mpona ozoprépare avenir na yo. Na kopesa foti te, ozoprépare avenir na yo, même si biso identité mingi mpona kosala mosala mpona kobongisa toujours avenir na biso. Mais na 2 mois, 3 mois, 5 mois, une année, tokozonga totala bokeseni nini yo mpo kokóma nango kolonga directeur ya marketing, kozonga porte parole, ekozala lisusu plaisir. Tikala pesa mbote na Manase Buta na nsima caméra. Merci na effort oyo osali na se ya mvula, mais tosali toujours mosala. Merci na yo patron chaîne oyo Demel Télévision de Bruno original. Napesi yo bambote esika ezali. Donc merci beaucoup, toujours kosabonner massivement. Bye. Tozozonga, abonnez-vous, tozoya.